Eza problème na nga te. Lakisa papa na nga oza wapi? Aza wapi kasi? Ma pesa nga mbongo na osenga o. Ah. O oh, mama ndenge opimela mwana mbongo. Luka bongo etali nga eza problème na nga. Eh, eza problème na nga te luka mbongo pesa nga. Ata yo moko opimela nga mbongo, est-ce que eza normal? Prochaine film bakobenga yo. Biso moto ya liboso bakobenga kutu yo. Peut-être pe laka blokaki sila pa yebi na ye te ke ba blokaki ye. Yango wana est-ce que sila ayebaki ke ba bloke ye? Problème nde yango. Sila Bisalu aza actrice ya munene asala eloko na ye. Sila. Relation ya, ya Michou na, na papa. Papa chéri. Amona Michou pa Sila. O comprendre? Si. Amona ye pa Sila. Na film ya Sila. Asali ye joyeux anniversaire oyo mona te. Si. Hein. Peut-être ye moto abengisaki ete yaka na Sila, boya boye boya boye boya boye. Okay. Ekomi polémique babi papa chéri abongo opekisi mpe shanga black live. Soki mpe Sila aforçaka koke koluka Fally mpe te, alingi azwa mpe mabanga te. Te abongaka ye sans forcer. Hein? Abongaka aforçaka te. Te. Oh. Soki akenda mpe akoluka ye te. Oh. Koluka mpenza nani Fally boye. Soki akenda te mpe elingi ezala te. Ndembo. Alukaka ye te. Ezaka d'ailleurs ici eza ici yango abongaka. Te, non, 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 non. Ah. Te. Ozosala yo kutu normalement yo nde okokosa na kokoloba na kokotanga kombo no ba meilleur actrice parce que nga na joua na yo ebaka boye je sais combien tu joues mais nde okoma je sais pas ndeti moto bayibi mayele viens me répondre. Ata nazalaki moto ya sila te na ngai na accepte te. Ya kitoko te ya mabe. Dutshe aza na ye wana soki balingi na bango bazala na bango baza na bava na bango sila eza kaka ke apesaki peut-être conseil bien soit intercalaki kaka mpo na makambo ya ebeba te na confirme te nayoki. Ekomi polémique babi papa chéri abongo opekisi mpe shanga black live. Eh, boya ayebaka. Oh. Ayebaka ta. Ezalaka Jojo Ngonda moto apesaka libanga. Oh, ebete ko ezalaka nde. Ezalaka nde ma Jojo Ngonda, Jojo Ngonda apesaka libanga. Sila ayebaka ete. Te, oh, ezalaki abwakaki par rapport à Jojo Ngonda moto apesaka kombo. Oh. Oza nzo ndembo ya Jojo Ngonda apeseli mbongo. Abi bwakela nga leketchou. Oui. Bo, jiba osani. Eh. Bo esi na JB bayebani? Bayebani te? Bayebani te? Mm. Oh, parce que tosa sembla point. Ah oui. Bayebani te Jojo Ngunda nde azalaka likangu na ye kanga apesi. Ba ba mibali na biso. Baza ba mibali na biso. Towanga na basemeki na biso point. Oh. Towanga na Jojo Ngunda te, tosali na ba film towanga ne te. Azalaka nani? Semeki na biso. Kobala nani? Ya mupesa te. Kobala nani? Ya mupesa te. Kobala nani? Ya mupesa te. Oyebisa nga te koza poli depuis obotama nao toswana po epa mama ndora bino bokoswa bokorekoma nga te. Moto mosusu asalaka depression ya makambo moko boye epesi ye liboma aya komi kosala eh omona to moto bako cancele mabe pake CNPP ozo comprendre bako cancele pe mabe ake CNPP CNPP mpo na nini makambo moto aosala bato bao comprendre yango su te. Alain explique biso abi azalaka koya pe epa ba Zena azalaka komona bango ba septième bagarre baza kofutela immeuble na moko prince camera nde esika ye ayebaka Bellevue wana azalaka ya na Viya azalaki koya leki na bango bisika pe makambo ezalaki wana alingaki kuta abeba nani Arline alingaki nde abeba eh. abeba te Pe Gaby boni nani Pape Miracle okendaka poto na azali omonanaka te parce que nazoloba te na bengi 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 ya boyamba ngai ye ye Arline akomi comédienne moko bokolinga te ebozo okenda bango Oh, pwani te eyeba camarade na ngai uh, Zena c'est mon ami. Septième mpe tokomi kozazala na ye mpe mingi, tozozazala na ye mpe mingi. Abi chéri wana Ozo comprendre? na change te, azali wana azali aza nanu lesbienne, c'est wana bazali bazali asola ye na biloko, na pe Malgré ba biloko na bango wana, nga azozala kaka na bango. Mpo ninga nasala yango te. Yo bozomona pe Mpo nalangwa ba masanga te. Ozomona pe bela wana. Oui. Namona ete ndeni. Azali wana. Même soki toke pa via, tozomona ye. Tozomona ye. Ozo comprendre? Ça fait yoka déjà la déjà na ba jeu ya bolingo na ba comédien. Aza marié. Te. Nayoka na ba jeu ya bolingo na ba comédien. Mais na confirma namona te. Neti Mais banani? nayoka ba Dacosta, nayoka. Banani? Ozo comprendre? Banani lisusu? Ah. Mwa bato, hein? Ok. O comprendre? Eh. Film etala, film eotalama te. Ah, ese koti Ah, na nini na chaîne nini? Esi pesama. Ah. Namoni te mpenza toka tindelanga lien. Ah. Namoni te. Nde ezotalema te bongo mpona yo idée, je sais pas. Bon. Yaya, mwana minute oyo. Hein? Toke tozonga hein? Sila na Bellevue. Ngai nayebi te. Jérémie aza mwana, aye na ye na bamoto na ye, aye na ye na makambo na ye. Ba ansi baza ba yaya. Baluka ba papa ya ba Jérémie. Parce que ba Jérémie baza bana. Tobenga ba Jérémie bana parce que baza bana oyo baye lelo. Ozomona. Nga mpenza conseil na bapesa Hans, abeta na Jérémie Kara. Atika Jérémie? Jérémie, eh, atika Jérémie tranquille, abeta nanu mwa Kara et esala bien. Ozo comprendre parce que Jérémie mpe aza monoko mabe. Mais azalaki déjà na kati, déjà aza bouger asa mona, asala Yaya, echanga. na minute oyo, eh, Sila na nani na Bellevue. na Bellevue. Eh, koluka bakisi ya makasi ko, eh, nazo so vérité. So koluka bakisi lisusu na age oyo so tokoka kokufa pamba. Eh, akendaka malembe malembe yaya. Nga yo akota bango panza. Eh, eloko te. Ah. Yo na biso faut koluka bakisi banini, ozo comprendre? Ba point noir okoti ba braza. Famille bote soutenir ye, etali ye te, famille bote. Eh, famille bote etika soutenir mutu na bango. Mutu na bango ye moko ayesa bango bina lingi kutu te. Okosi okabi. Ah? Oh. Yaya. Oh. Jérémie Mbemba. Oh. Oh. Yaya, ezaka bongo. Ah, ba botala te. Nalingi kutu ba blague wana te. Oh. Oyo olinga moto aleke te. Ok, Jérémie biloko, hein? Oh. Alinga moto aleke te. Tema na ye. Ya koza akuta bato abi boboma ye botia ye mbeli na lisoko. Amoni babomi yo po okufi. Yo nalingaka te, nalingaka te, pardon. Marie-Jeanne. Nayebi te eloni basali na Theresia. Eloni- Eza yango lelo te. Ah. Nayebi eloni Theresia asala ye te. Ok. Nayebaka te. Ozo comprendre? Ba makambo mosusu elekaka sese, eh, mosusu moto alapa moto mpenza alingi moto wana te. Mais po abimisa yango boye azobimisa te. Mais azobimisa kaka ba biloko ya mike mike. Ondimaki tendance yo ozali moto ayambaki obe na moni bayambaki obe na poto. Maintenant tendance asali émission, alobi maloba na émission na yo, pourquoi po opekisa ye tendance? Te, tendance yaka kokota nga nayebi te. Ozalaki wana yaki? Nayebi na, oh, nazali, mais nayebi makambo ya koloba te. Mais fallait okata yango, esali mabe, Tokata po wana. Non, non, tika moto aloba likambo aza yango posa. Regardez. Non, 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 non. Barcelone asepeli na te. Bakataka te. Bakataka te. Il faut aloba likambo oyo aza nango posa alobi. Mais asa Sikoyo sika Barcelone a manqué ya no, namoni te. Namoni nanga pe, nayebi nanga pe te. Liseke, c'est la qualité. Flat Hotel Liseke, c'est la différence. Flat Hotel Liseke, c'est la supériorité.